Na ebandeli ya nyonso na kopesa nano mbote na bandeko na biso bana ya mboka nyonso ya République démocratique du Congo. Ngai ndenge bomoni ngai awa s'il faut que se présenter comme on engage ZBD Basubi naza originaire ya province ya Sud Kivu. Papa nanga pe aza ancien militaire ya ex-phase oyo asalaki mingi na côté ya Uvira wana. Yango na lingaki na profiter na moi occasion oyo pesa melingai po na komeka ko expliquer na bana mboka oyo ezali makanisi na ngai par rapport na makambo ezali koleka na kati ya mboka na biso. Ndenge bino so boyebeli yango eza penza pasi pe mawa mingi na makambo oyo ezoyoka ezoleka na kati ya mboka na biso. Yango il faut mutu nyonso ya moni azana eloko okikoloba yango pona bien mboka wana po tomeka kotala nini oyo ekoki la possible pona kobongisa kotelemisa mboka wana. Na ebandeli ya nyonso na lingaki na expliquer na batu nyonso bazolanda biso ke ngai naza moko ya batu oyo bazalaki impliqué na kati ya makambo ya dossier assassinat Lwandeze Kabila et que par miracle ya Nzambe bon nabimaki na kati ya prison na ba condition moko oyo eza difficile ko expliquer yango donc eza ka ba miracle ya Nzambe na oki oloba na ndenge président ya mboka na bato na ye balingaki basala ba manevre na moko lo boma biso mais Nzambe asalisaki biso na ndenge moko kati na bato na bango mekaki ko aider biso ne tobimaki lelo oyo nazali awa na mboka oyo. Mais s'il faut que solo pour na makambo ya mboka d'abord na ko banda nanu ko faire voir na batu nyonso ke naza moko kati ya batu pe oyo bayaki na révolution ya AFDEL veut dire moko kati na batu oyo bayebi penza histoire réalité ya makambo nyonso to oyo elekaki depuis début ya makambo histoire ya AFDEL ndenge bandaki na ndenge totiki yango kuna Kabila na batu ne bazo konza mboka na ndenge na bango. Yango ezali malamu na meka kolobela pe peuple oyo bazolanda biso ma meka koyoka pe mwa ndambo oyo tobombaka na kati ya mitema ya makambo tomona ki pe to evoluaki na makambo wana. Elingi koloba ke musée Lwandeze Kabila oyo boyoka na sango aza muto oyo na yebi non seulement kati ba makina na tango ya kala bango babandaki kuna na tango ya balwecha basikatenda banani kuna ni oyo nyoso ba histoire boyoka kawana kuna nga nazalaki te me ya AFDEL tango ebandaki wana nyoso tu wana donc biso zalaki na kati ya makambo wana na ndenge toye kobima na kati ya pays na ndenge na ye awa boye. En réalité makambo bino boyoka ki d'abord pour na histoire ya makambo ya assassinat ya Lwandeze Kabila et que bazui mwa kolia mwa bato moko boye balingi balisa bango likambo wana na mutu tout simplement parce que mutu soki oza mutu lingi mboka na yo et que des fois ezana ba makambo oyo koki ozala na courage ya kolobela quelques autorités ya mboka pona koluka kobongisa alors tango zo sala pression mama makasi tango likambo yo ko ya mokonzi ya mboka kwei pona batu mususu ekomino mutu tel banda oloba boye oyo alobaka boye banda oloba boye donc ba point de vue ya mutu ba penser ya mutu ozoloba pona kobongisa mboka na bato bazana ba makanisi ya kolinga kobongisa mboka te alors tango likambo ekomi bongo bango bazui yango bato wana sikoyo nde bakomi bato mabe parce que ozaki koloba kaka ba makambo zai kopesa bango sous forme ya conseil pona koluka kobongisa mboka alors il faut que tia na liste ya bato oyo baza suspect veut dire bazai kolinga muzete nde eza problème yango wana. Et la plupart bato mingi bazana kati ya prison wana ti lelo boye ce n'est pas à dire que bango ba maki muze ndenge toyoki la kayango balobelaka yango ba maki muze eza bato bazana pouvoir bazali wana sur place ti lelo oyo boye ba aventure oyo bozomo bazana pouvoir wana. Alors mais balobaka ke muze aza nationaliste ezana question ya nationalisme wana eza eloko munene il faut bato ba étudier ngo malamu mingi. Nationalisme eza eloko ya koloba pona koloba ka boyete. Nationalisme eza na kati ya ba acte muto ya zo poser na kati ya intérêt ya mboka nayo pona intérêt ya peuple ya mboka nayo. Nationalisme aka pona koloba ka boyete pamba boye donc pona question ya makambo yo ya nationalisme wana pona ngai na évoluer ki na musée ngai nazomona raison ya nationalisme wana te pona ngai nazomona yango te nazalaka pe kolobela yango na bato musu ba raison oyo etinaki pe bato musu pe bayego botia bango na ba liste wana et ça pe parmi ba raison wana parce qu'il faut ko ebisa bato bo sala musana ndenge ya kolinga mboka eza ndenge ya ba aventure te
oyo toyokanaki tango toyaki koévolue na kati ya makambo ya fidèle mpona oyo na kati ya mboka na biso eza yango tobandaki kovivre te eza makambo mosusu alors il fallait kodiscute na bakonzi ya mboka bazalaki na moma wana koyebisa bango oyo eza toyokanaki boye te soki elobami ke Mobutu ye azalaki konza mboka mabe ndenge biso nyonso toyebeli yango batribalisme ndenge bandeki kolobama na bato ebelebele ntango tozoévolue na fidèle na kati ya Zambie esika tozalaki eza biloko parmi babiloko bazotia biso na mutu kofiva na bato nyonso tu ke non Mobutu ndenge ezali wana abomi mboka makasi mingi moyibi bapillage ekomi partout bon donc ye moko akomi mpenza riche ya monene na kati mpona babien ya nani ya mboka babiloko ebelebele pouvoir ezalaka ye na famille na ye babiloko ebelebele bazali koyebisa biso kuna na kati ya Zamba et puis bon tango toye kokoma sikoyo na Kinshasa il fallait kochanger bamakambo nyonso tu wana eza kaka bato moko kaka nde bazo apparaître na kati ya histoire nani ya politique ya mboka na biso oyo papa akufi mwana remplacer mwana ya tel kaka bongo mais il faut bana pe bapauvre banda ko apparaître pe na ba histoire ya mboka soki atanga a mérité pe ko diriger pe ba place mususu ya mboka a mérité kozala général, a mérité kozala colonel, a mérité kozala ministre, a mérité kozala député, a mérité kozala soki sénateur nani tout ça ndenge tookela kama kambwana donc il fallait qu'ils ala bongo il faut équilibrer makambo sur kati ya mboka donc chaque province ya mboka na biso il faut se retrouver na kati ya makambo nyonso tu wana mais tango tokomi na Kinshasa oyo ezo sale mais eso oyo toyokana kite ekomi makambo mosusu alors komenga kolobela yango na ndenge ya kopesa conseil po tozonga nano na ibandeli ya makambo nini toyokana ki yango bomema mboka na ndenge toyokana ki makambo yango mais esalemaki bongo te ekomi makambo mosusu omoni donc yango na question sur makambo nationalisme wana na Kinshasa tozalaki wana ezala ngai nazoloba yango ezala peuple congolais bazali kolandela makambo so na kati ya Kinshasa nazoba biloko ya koinventer te eloko nazoloba eza ba réalité ya makambo eyebani bien na peuple congolais comment oki koloba ki mutu aza nationaliste wana zoloba pona fait Laurent Désiré Kabila o tolingaki mingi malgré que toyei kozala desi nationaliste mais yo okozwa na kati ya mboka mobimba okozwaka bato ya province na yo ndo ya kotonisa bango na ba institution nyonso ya kati ya pays na armée partout comme si que ba congolais mususu sika bazali batanga te donc bato ya Équateur batanga te bato ya Bandundu batanga te bato ya Bakongo batanga te bato ya Kisangani batanga te Kivu Maniema nani Kasai oriental occidental ba mususu batanga te ba Congo batanga te toza na bato ebele ba intellectuel na ba domaine nyonso tu exemple nini okopesa ba exemple eza ebele exemple na kopesa na mokuse patoza na temps eza ebele te par exemple tant pouvoir tofani si pouvoir na Kinshasa comment ça fait-il que comment expliquer que mutu oyo azolobela ki il faut ko bongisa mboka kotika makambo ya tribalisme wana kotika makambo ya koiba kotika makambo ya injustice ba biloko ebele il faut totonga mboka ba école ba nini tout ça ba hôpitaux ndenga toyeba ba police balobela makambo souvent comment ye kaka mutu oyo azolobela makambo wana après si matoye komona oyo yebani mutu sayebi yango Kabila après avoir au pouvoir d'abord tango soki pouvoir yebani bi Kabila c'est autoproclamaki ezana ndenge toyokana ki na kati ya Zamba te Kabila AFDEL ezali alliance ya ba force ebele ya ba démocrates pour la libération ya Congo mais tango Kabila azu pouvoir wana ayokani na bato na kope ndenge salaki yango assez autoproclamé à partir de Lubumbashi président de la République baninga ne bayaki na Kinshasa awa ba Masasu ba Bugera wana tango bayaki Kinshasa kwei bakimela kimbango na kati ya Kinshasa pazi bayi ndesika makamosi ekobongisa mande wana menzoka nde Kabila sayo kana bato mususu bakina Lubumbashi ba protéger ekuna basali makamoso tout ekomi nti mwa coup d'état moko boyi ya ndenge bayoka na kite passé na réalité AFDEL ezalaki ki tokomi na Kinshasa il fallait kopona mutu moko na kati ya ba responsable ya AFDEL wana mutu wana nde mutu ako diriger pays na moment de transition pe il faut ko permettre ko libéraliser ba parti politique nyonso tout o ezala kati ya mboka na biso bango so banda ba campagne po siko élection salema et qui va voter mutu ya voter mais na peuple congolais moko a voter parce qu'il a lingi mutu wana mais il semble que ba chef d'état-major nyonso bazai kaka bakatange est-ce que ça solo tu peux donner un exemple bon eza eloko ya ko inventer te eza pe lokuta pété la plupart ya ba konzinyo surtout na kati ya armée ndenge poser question wana
hein parce que ngana zaki sur place nako yebisa o ngana yebi ona monaki na o peuple pe congolais yebaki donc à partir de Kinshasa wana na ba province surtout hein soki tozalaki na JMC chef d'état-major général hein ou azali lelo azali ministre ya défense je pense na Rwanda lelo azali chef d'état-major général et kuna pas na bango pe lelo azali ministre de défense soki na za na bonne mémoire mais yenda azali chef d'état-major général na moment wana ou azalaki adjoint na ye wana azalaki Joseph Kabila les soi-disant moi na nani ya fait président Laurent Désiré Kabila hein alors toyaki kozana ba force aérienne, force navale, force terrestre. Hein? Tango ba force wana esalemi. Eza biloko minene ya mboka, hein? Commandant ya nani ya force disons ya force terrestre, zalaki Joseph. Tango ba créer biloko ba force. Hein? Joseph ndazi commandant force terrestre. Les soi-disant moi na Laurent Désiré Kabila, hein? Bon, toye kozala na nani na par exemple na ba région militaire na kati ya ville ya Kinshasa hein tozalaki na général Yav oyo aza na kati ya boloko lelo oyo na kati ya dossier ya assassinat Laurent Désiré Kabila et impliqué na ba makambo soki ya assassinat ya ba libanais biloko ya bongo aza katange hein général aza katange nde azalaki mokonzi donc commandant ya ville ya commandant ya ville ya Kinshasa hein général Yav oyo azalaki commandant ya région militaire ya kati ya Katanga ezaki John Numbi et bana mutu nyonso tu c'est un Katangé hein oyo azalaki chef ya armée na kati ya province ya Bandundu ezalaki nani Silva Chikweji non ezalaki Frédéric Sassompo ezalaki Frédéric Sassompo bato nyonso ya Bandundu bayebi Frédéric Sassompo ezalaki wana mokonzi ya armée nyonso ya Bandundu ezalaki Frédéric Sassompo bayebi yango na tango ya président Laurent Désiré Kabila père omoni na kati ya Kasai kuna ezalaki na Silva Chikweji oyo atie nango tembaki kutuna bango kuna bato ya Kasai kuna eski boyebaki Silva Chikweji azalaki yawo ngamo kuna salaki na Silva Chikweji hein azalaki général commandant région militaire penana na province ya Sud Kivu hein ngamo kuna salaki na ye ayebi nganga na yebi bien hein d'ailleurs au moins on a kutu ye moko azali ko mériter parce que on mona quand même que parmi ba militaire penza ba yaki na kati ya Angola wana azali ko respecter makasi mingi intellectuel moko ya okoka penza mutu moko ya mayele wana zaki na respect na makasi mingi mais ezande problème tozana ngote tozolo bande problème ya kolobake est-ce que ba congolais so zaki ko mériter pété hein na kasa inda zalaki kuna Silva Chikweji tozana kati ya nani ya province ya Équateur hein ezalaki général Mabila hein yepe azaka tangue tozalaki na ba Congo ezalaki général Mufundenga hein yepe katangue oyo nyonso nazoloba wana ndeza ba province oyo ezalaki sous contrôle fait président nani Laurent Désiré Kabila hein bon sikoyo omoni ba commandant ba région militaire nyonso tu wana eza bakatange hein ata bakatange bango moko oyo baza penza ba nationaliste baza na bolingo ya mboka bakoza d'accord na biloko ya bongo te awa tozoloba te makambo pona ko bakatange banite non tozobaka pona kolwa ki système on eza mabe hein soko lingi ko bongisa mboka ko diriger mboka na modèle wana te ezali bato musu bakozala bakosepela nango te eza malamu mais po nini insécurité yaki makasi tango Laurent Désiré Kabila yaki elekaki même oyo mutozaki nango na Mobutu mais c'est ça insécurité parce que bon hein mutu makambo oyo ezalaki penza ya malamu kosala pona mboka salaki yango te bande kosala makambo mususu wana eza clair na bango moko bazali wana bayebi yango na ba soutenir lelo ko soutenir pona koloba kama na mitema na se bayebi biloko bando sala bango na Laurent Désiré Kabila ezaki bien te bazali pe koteka mindoki tozali na nani il faut expliquer na makambo wana oyo zo ba problème nationalisme parce que pourquoi ngana zaka nango d'accord te tozali na commandant disons patron ya la police na niveau national azalaki nani général Kifo tuna na Congo mobimba na yebi général Kifo te général Kifo commandant la police mobimba na Congo mobimba ezaye azali commandant à la police au niveau national pour nini parce que azali ka beau frère ya Laurent Désiré Kabila pour abala sœur Laurent Désiré Kabila hein moi na oyo ye abota kina Laurent Désiré Kabila hein azali général tilelo oyo yende commandant région militaire ya Kisangani kombo na nani tango hein tango aza mwana ya général Kifo donc pour y aza mwana ya tango ya nani ya général Kifo oyo azali beau frère ya Kabila parce que ye aboti na sœur ya Kabila alors il faut azala moko général quelque part commandant région militaire de Bongo tu vois ça bon na tango Kabila yende azalaki mokonzi nani ya GSSP azalaki na moment azalaki na colonel tango
omoni okay kuna na ba nani ba Idika Pende yo moko yebi Idika Pende azalaki nani wana pemene ya mzee inafana lobele yango lisupe ko yemba imbaka biloko azalaki wana mekatange pe yeni mtu azalaki na makokia komanda kopesa ba grade na batu azo nommer batu ba general aza colonel ye azalaki capable ya kosala ba généraux azalaki capable ya ko proposer président ba ministre azalaki une deuxième personnalité ya mboka na biso batu baboya bazali osala nti assemblée ya koboya ni mais azalaki bongo na réalité ya mboka wana tango Kabila za na pouvoir yende azalaki une deuxième personnalité azalaki kopesa ba ordre d'atteindre ba généraux ba yebi yango ozomona donc confusion totale na kati ya makambo ya mboka omoni donc nyoso to anezo la ki s'appelle tribalisme ya makasi tribalisme ya makasi peuple congolais a condamné ngaso ki nazo kosa mais ce qui on analyser yango et qui on comprendre que c'est vrai est-ce que wana oza na réponse na yo est-ce que nationalisme yango wana et puis il semble que mbongo nyonso azaki ko bomba ngo na ndako na ye za solo mais nde yango eza réalité bagarde rapprocher nyonso ya musée musala bazali ko tia bango kuna soki ba utambo na musée te mais bazala musala na ba carton ba carton ya ba dollars et donc ba francs congolais bazo fabriquer yango ba gouverneur ya banque centrale oyebi yango nani Jean-Claude Massango je pense Jean-Claude Massango yende c'est gouverneur ya banque centrale ya Congo tala ba poste so minene wana yepe nani kaka tangi pourquoi bozoni nga koyebi ko faire voir na batu ki wana eza normal et qui au beau fait voir convaincre batu que ndeki nationalisme yango wana est-ce qu'il faut qu'on pesa na peuple congolais bilenyo so bo préparer wapi tout ça boyo bo pesa peuple congolais bolingi bondimisa bango bandima kaka je pense que c'est normal quelque part il faut tous la paix sérieux donc na ndenge na yo moni ke monument wana batongoli musée Laurent il faut bakitisango ba histoire wana ba monument wana ba eza na sens te monument wana aider batu na nini eza na sens moko te eza ba aventure eza biloko moko na sens te ko perdre ka mbongo inutilement mbongo ya mboka olia kusana biloko musi ya malonga batu azo kufala banzala kuna na kati ya mboka wana baza na besoin bali ya pe bien ba soins médicaux eza malamu te ba balabala eza te tout ça ba mboko bozo bebisa ngona biloko moko eza inutile est-ce que Laurent Désiré Kabila boti yango wana mais oya Lumumba yango moko kwa kipete donc mboko mbeko za squad ba héros national to lo belata Lumumba quand même pour na otorai quand même abin bo Lumumba bo tout ça est-ce que oya biso ya Laurent Désiré Kabila oyo to yaki na ye il fallait qu'il mérite yango soki asalela ki yango ngai nazolo ba yango na kati ya kobanga te nazolo ba kati ya kobanga te oh na banga par exemple parce que nazaki impliqué na kati ya dossier wana alors nde yango kanda wana esalié parce que makambo yango ba bomaki yango bandolo ba na kati ya procès nde yango bakande zwa izu bango nde yango babomi président eza bato musu bazali koyebisanga bino il ne faut pas olobela babiloko nyonso oyo boye nini tout ça parce que so olobi bakoboma yo mais yango wana ezokozongisa biso na nsima il faut kolobaka ba vérité il faut kolobaka ba vérité ya makambo mpona nini ya koluka kobongisa il faut kozala mpe na basentiment te nde namona bato mosusu lokola ye soki aévolue na Mobutu alors Mobutu akomi nzambe akomi obosanake malheur ya peuple congolais ti lelo oyo ezali Lumumba na bakasavu bazwi pouvoir na ba Mobutu na ba moment na ba période na bango wana ba vie kizenga nyonso bazali na ba moment wana après sikoyo Mobutu kaka ye wana akoti ba jeune na ba mindelo mususu ayebi azwi Lumumba mutu atiaki azala ndenge azalaki na boyebeli yango wana parce que yende mutu asalaki wana eza incontestable yende asalaki azala oyo azalaki après bakope na ba mindele ali mutu wana babomi ye omoni et puis eloko ekamwisa ngere musu na kamwa kape pourquoi kaka ba grand ya mboka na biso oyo batu minene ya mboka na biso oyo o basala ka biloko pezo za bolingo kati ya mboka bakendo bomba bonga na kati ya Katanga Katanga wana eza na problème nini mboka wana pourquoi balingi ba modire mboka wana yango nde pe province ya Liboso na mboka na biso nzambe apesa na biso makamoso ya kitoko peza na mboka wana mais to sala ka makambo ni Katanga wana imagine bangi pesa na Katanga wana il semble que Tshisekedi soki akomi na Katanga kuna balobi ke bakendo ko boma ye kuna ko sale mabongo te wana eza ba opposant oyo bazali soutenir par exemple ba intérêt ya Joseph Okolo ba bongo mais oyo otuni pe ba muso soutenir ba intérêt ya nani Tshisekedi bakolo ba pe bongo te omoni ndenge ngizali non seulement Tshisekedi taba to muso na opposition na Kabila bakolo ba pe bongo te ezala nka bongo wana utoko betela masolo mingi na makambo wana te so ake kuna yo okoka so makambo okoka contre ya oyo zoloba wana akoyamba maza Congolais pe ezala Katanga eza pe Congo mais loko na zobisa yo nde koloba ba grand ya mboka wana ba makana kati ya Katanga tozana Lumumba po baboma ye makambo esalemi na kati ya villa Kinshasa ba institution ya mboka ya minene ya mboka na biso za na Kinshasa est-ce que pona ko mtu asali eloko ya bongo il faut mena Kinshasa raison na makana na Lubumbashi il faut makana Lubumbashi tozana nani na Simon Kimbangu Simon Kimbangu mais ça mutia ba Kongo wati donc Simon Kimbangu soki problème ezali il faut que no bomeka na Lubumbashi to yo koma na étape ya Masasu
oyo balobaka général ya bakadogo biso mpe toboyaka yango mpe te parce que eza mpe réalité moko il faut bato bakoma na moment ya kobimisaka bavérité parce que oyo eza bamoment ya kobimisaka bavérité mpe nyonso bimi nano te mais okoma na moment mpenza bavérité kobima malamu mingi bapepe ngo bakoyeba bavérité makambo ebele moni général ya bakadogo bien sûr toboya yango mpe te parce que ndenge ezali wana soki mpe masasi wana te mbele ntango mosu bato ozala na difficulté na Kinshasa nde yango pepe ngo mingi bayebaka te parce que guerre wana ya FDL eyebani ke la plupart bato basalelaki yango olongoli baétranger rwandais baougandais bazalaki balie basalisi biso na makambo wana le reste bato mosu babandeki makambo wana eza baoriginaire ya Kivu biso tozali boye na kati ya Congo baoyo basimpleki na makambo wana mpenza eza biso eza mpe parmi baraison ebomisaki Kinshasa ngando oyoka Kinshasa ngando akomaki na Kinshasa te Kinshasa ngando aévolue na Kinshasa te mpo na nini parce que Mzee Kabila moto ateki Kinshasa ngando pona ndenge ye abendaki ye na masasu pembeni akomi pese baideo tosi tozwi déjà boye moi parti oyo ya province ya nani ya Grand Kivu c'est-à-dire province ya nani ya Maniema nord na sud Kivu et puis ba évoluer moi mokela bakote ba Kisangani tout ça il faut to sur la seconde bapaya bazonga puis to évoluer biso moko alors lié lokola sola ki likambo wana na baninga na kwa pembeni Kabila ki kopesa sango kuna lobi ndenge ezali wana tipo bandi babule ya mabe abandi kolinga ko diviser biso parce que na force était pour to comme ici est-ce que to kende il faut boluka les solutions yango wana na ngikota badete mulaite mais nde yango baje salema ki wana na nengo Kinshasa ngando kufaki pe akomaki na Kinshasa akomaki na Kinshasa te et kotika la sasa siko nani Laurent Désiré Kabila Douglas Bugera na Masasu Nindaga omoni alors nyoso tu wana eza babiloko moko ezola kisa penza ke bolingo eza te nyoso ezaki ba début déjà ya biloko bandaki déjà mabe ezola kisa déjà ba image ya mabe oyo eza ya bien te omoni parce que eloko oyo esepesanga makasi eza nde bolingo il faut bolingo ezala na kati ya mboka na biso soki bolingo wana eza te makambo ti lelo boye komarche te à partir ya wana bolingo ezangaki d'abord na mutu atie ile confiance po alingi oza mwana ya mboka abendi yo pembeni yo parce que boza bandeko na ye atie pembeni apesi yo mwa makanisi na ye soki eza mabe mais yebisa eza mabe bosilani wana mais eza nde raison ki nosala bajere bomisa ete